Solo la vérité. J'entends na biso lelo ya détaillant. Bill Clinton a grossiste. Selon ye. Selon Chantal Missine, oui. Selon Abi selon ye, Bill Clinton aza grossiste, c'est le aza détaillant. Bon ye neti neti Jean Tabanga Bill makasi. To abanga Bill. Eh na sataka ye. Abanga ye ndeni. Mais bon neti ba Jean ta vraiment bamamoni ba makambo elukele ba problème bon ebele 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 ebele. Alors asala boulot asaka boulot ne bien na respectaka ye nakotaka vraiment te na makambo parce que moni biso oyo toza baanimateur moko boye toya na biso bajo na mombafu. Solo la vérité. Avant bino ba stade ezali. Avant bino toza na Ferre Gola. Oui. Okoloba ni mpo na stade ya Ferre Gola. Te wana nayebi te. Ah. Wana nayebi te. Le 24, le 24 juin. Ah, le 24 juin. Biso juillet août. Oyebi te que Ferre abeta na stade. Yo no toyebisi nga. Wana problème na Ferre. Non, même pas. Pourquoi? Naza premier point. Ah. Po tomoni ya bato nyonso otangi yango bien avec joie. Bato nyonso otangi avec joie, mais ya Ferre oboyebi te. Avie nanga avie nanga mosika. Ata ya ba 10 ans. Aza mokolo nanga ko bongo aza mwa moke ya mokolo nanga. Yola na mbingo oyo. Solo la vérité. Idée wana omoyaki yo ndeni kosangisa baninga nde Félix nde Ferre Gola apesi baninga na ye mpe opportunité basangana ensemble bayemba dynastie. Bayembi dynastie. Ah. Non, non, nzembo ya Jani te. Non, yoki te. Adjan, ba JDT bayembi na kati ya basele yo babwaki Bill fala abwaka Bill on dirait ah décalé na ye Bill alongwe na ye sous na dynastie mais bato bayembi yembi ebele ebele ba finite Thierry finite bayembi ba artiste baza ebele. Ce qui m'a promis Ali, ce qui m'a promis Ali. Mais bonne chance, bonne chance. Solo la vérité. Namoni mikolo trop lobela Fally Ipupa. Te na bandaka déjà nga na banda déjà mambo Fally kala. Bato ebele ba comprenaka te. Nayebaki akozala boye neti nga. Ondimelaka ye déjà. Ntango namonaka nzela, ntango namonaka droit chemin. Nake Brazza nayoki album ezobeta na bi te. Ayambaka nga bien, azalaka gentil na nga, ayambaka nga bien. Soki naye na concert na ye nde ba leader mosusu bazalaka, mais yo omona ma boye bosola bien et puis moi epakolami, et puis moi epakolami. Solo la vérité. Au pire, Félix Wazekwa. Au pire. Félix Wazekwa. Monstre d'amour. Wana ba ranking na solo. Fit Quadra. Wana makambo nde faut la place ba mozindo ya ba makambo. Mais bino pe bo ba source ba guerre wana parce que bino ba départ na bino ba cultura ko kota quartier te bo sala ke na exprès bo boyo Xavier mutema pasi. Soki papa kulutu ya mabe. Oki papa kulutu ya mabe. Mais ba sera ya guerre ezali makasi normalement fallait pas kokende. Guerre te. Yaki guerre te. Taka via lobaka mko tosolaka mko nzambe ya satan bosola. Mais nzambe ya satan jusqu'à là basoli. Te jusqu'à là ba satan ya nzambe basoli. Nzambe dia basolaka ti. Yala likambo te satan akosala saki asenga permission pa Dieu. Mais ezalaki soki ezalaki mpe depuis kafe ka basola mpe ka guerre yango ezala te. Yango tolobaki yango vie nanga quadre alobi balekisi mwa batin ebele na badistraction esolaka mosusu mais basala ba opire ebele tala nzembo kitoko ndenge wana. Solo la vérité. ON Multiservice, organisation Ngozulu, avec l'artiste peintre Gozen Matuidi. Pour vos services de décoration intérieure et bricolage, tous travaux de peinture, papier peint, enduit, parquet, carrelage, électricité, plomberie, montage de meubles de cuisine et plateaux télévisés, contactez Gozen Matuidi. Service designer, tableau de peinture, portrait, création des logotypes personnalisés, service sérigraphie et autres. Un seul contact, les 07 58 58 10 72. Le travail professionnel dans le strict respect des règles de l'art, avec l'artiste peintre Gozen Matuidi, le pro. C'est ici que nous vous amenons, dans le plus beau cadre jamais imaginé. De toute tendance, nos clients sont les plus privilégiés. Pour le touriste, Vacanciers, professionnels. Que ce soit pour le repos ou un passage dans la capitale de l'Afrique, Kinshasa, la villa Del Pirlo Auberge met à votre disposition des chambres ordinaires, chambres exécutives, cuisine propre, spacieuse, luxueuse, bien meublée, afin de passer d'excellents séjours au sein de ces installations. Où que vous soyez, dans les quatre coins du monde, faites votre réservation sur tous nos canaux de communication, téléphone, site web ou sur notre page Facebook. La Villa Del Pirlo Auberge vous garantit une connexion Wi-Fi Internet et intranet haut débit. Villa Del Pirlo Auberge. Dormez luxueusement. Service spécial covoiturage Paris-Bruxelles, Paris. Voyagez confortablement de Paris à Bruxelles et vice-versa de Bruxelles à Paris dans de meilleures conditions. Jimmy Chimanga porte de la Chapelle. Contactez le service covoiturage Jimmy Chimanga Paris porte de la Chapelle. Composez vite le plus 33 7 87 76 95 65 pour toutes vos démarches afin d'obtenir le passeport Yabanamboka à Bruxelles dans un délai raisonnable. Confiez-vous à Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. C'est sérieux et c'est efficace. Hugues la coiffe Hugues la Coiffe votre salon de coiffure sur la Nationale 3 au pavillon sous-bois. Ouvert tous les jours de 9h à 20h, même les jours fériés. Plus d'informations au 01 41 55 00 00 ou sur le www.huguelacoifficoté.com. Hugues la Coiffe l'homme qui coiffe la ville. Solo la vérité. Bonjour à tous les internautes de Solo la Vérité Télévision. Hein. Je suis très heureuse d'être tenir devant vous ce matin. J'espère que vous allez bien parce que nous aussi, nous allons super bien. Toujours en forme, moi la vôtre, Béni Emel. Toujours dans Solo la Télévision, ma chaîne Isaka Kamoko, chaîne 100% socio-culturelle. Bisika bozwaka ba actualité na bino na ba info na bino en temps et réel. Alors je vous demande d'aller vous abonner massivement, bateau non s'abonner et liker, continuez toujours de liker nos vidéos, partager parce qu'il y a un des autres là toujours. Tozala, bien, je profite aussi pour dire bonjour comme ça à Miguel ma papa Ngeli depuis Paris, sans oublier la grande équipe de la France, hein, la grande équipe de Solo la Vérité de la France, sans oublier Oxy de la République, je te salue, gros bisous à toi et pourquoi pas aussi à celui qu'on appelle hein, Shaddai, je te salue, gros bisous à toi aussi et à la grande équipe Solo la Vérité de L Kinshasa, là je vois directement notre réalisateur qui est derrière la caméra, Migrant, merci à toi de se tenir derrière la caméra pour la bonne image ya kitoko, toujours kaka ndenge ezalaka. Alors aujourd'hui, on a pensé de recevoir pour vous un grand animateur, un grand artiste de notre pays. Lui, c'est Gesac Tshimpoi, Torosola Maramoutou. Oh, boyebi sur lui. Bonjour Gesac. Bonjour, bonjour. Ça va? Ouais, ça va. Maramoutou Pepele, ça va? Maramoutou Pepele, Nangolo Nzambe Nzambe Azobatela. Sauf que toi, on a Kin, Kin, on a Mambo Bele. T'as ba moi na biso. Na ba moi na biso donc mais ça va. Mais sinon, Moussa les autres qui bien la culture à pays. Ouais, Moussa les qui bien, ils ont ba image, générique à Sika. Épaisseur. Voilà, mais on a vu notre travail, mais on a tourné. Ok. J'ai dans sa trembla, au niveau ma PC un espace na boaka. PC réveille le rôle à moi avant Koukaka. Ok. Mais si quoi vraiment, j'ai dans sa trembla puis na côté vraiment mobimba na ngani zalaki ke oye moi si kali susu et puis kaka mais si quoi vraiment naza mobimba quoi. Très bien. Maintenant tolingi toyeba départ ya Gesac parce que babi simande sala liboso ezala, pour sala bien. Départ ya Josak na Cultura Pays, c'était d'abord dû à quoi? Olongwaki, parce que ozalaki parmi les animateurs oyo monstre d'amour Félix Wazekwa alingaki, et puis ozalaki na baopportunité tellement mingi, du coup départ na yo eshokaki bafan ebele. C'était dû à quoi ton départ? Ah, na famille tout baproblème ezangaka te, hein. Baproblème ezangaka te. Tomonaki epe te, tokomi déjà mpe bagrand, okoki komeka mpe nzoto kote moko boye. Tobimaki mpe, omoni, tosali vitrine, bato appréciaki yango na Jos, mais tomonaki ke tobimaki na esengo ya papa te. Tomai na esengo ya papa te, tozalaki mwa pressé moke ya kokende. Papa mafungola nzela te. Po tozonga, ezalaki mois de la femme. Ezalaki mois de la femme, toza na mars, nde toza na mars boye. Donc depuis nazongi na to baoyo déjà ba une année yango oyo. Donc une année yango, ezalaki mois de la femme, basengela biso pardon pa ya ndeko nona na Boduga. Ntango vie paleki na te, ezabi te bapeti na ngai po toza kofungwama, aza na posa koya, aya na pale na ye na koyamba ye, na koyamba malgré bamaloba ebimaki akobimisa biso te boye na Moto so akei, akei. Mais mai ebale etiolaka ezongaka nsima te, mais bolingo ekufa ekoki mpe kozonga nsima. Très bien, c'est trop. Donc yango wana omoni ke nabengaki papa na nga, azalaki na esengo ya koyamba nga mpe na telefone, tosololi, nazongi babulo na nga. Voilà. Mais retour na yo na Cultura Pays, est-ce que oza ko se sentir vraiment na place na yo ozalaki nango avant? Oza ko se sentir à l'aise ou bien oza ko se sentir un peu mutasika? Non, non, même pas, même pas, même pas, même pas. Naza déjà grand, napesaka nde napesaka na Congo, nde mpe napesaka na mouvement. Très bien. Donc naza grand, bacollègue oyo tuna kuti babiki oyo aza boxer, asala mpe ebele na Cultura Pays. Donc naza très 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 à l'aise, naza à l'aise ma ya kosakana te, naza ma na kimia na. Donc eloko moko échange eza te, nakokuta chambre na nga, moto akota te, eloko te, donc naza mapepele. Mais ntango ye, c'est vrai, bakonzi mosusu bayaki na nsima na yo, bakonzi mosusu bazwa baza wana ya Cultura, ndeti frère na yo Eclipse Mososo, aza chef na bino, mais est ce que respect wana ezali etant que chef na yo na ere no ya mosala? Ben oui, eza mosala. Chef Eclipse. Napesi ye mbote esika azali. Eclipse Mososo. Moninga nde naza boye na Cultura ti oyebi makambo oyo tu nasala. Tuka natikala kozala chef te. Biso batianga chef na olinga te. Oh, pourquoi? Nalingaka te, nga linga nazalaka eyandro. Mwana papa. Chef naza posa nango te, nga lingaka badirige nga. Parce que tu te sens un peu têtu ou bien ozalaka un peu difficile mpona batenir yo, ou bien osimposaka makasi, il faut kaka bato moko bazala mpo badirige yo? Te, faut poso balese yo, okosala mpe, okozala mpe okosala mpe n'importe quoi. Nalokwa mbwa moko boye, fu nazala mingimingi kaka na singa. Soki otiki nga boye, nakende koswa bato, nazalaka bongo. Omoi te nde moso aloba botela bango compréhension po ayebi ntina mamuni alobi. Nga ma nabangaka moi te, nabangaka butu te. Comprendre, nabangaka ye moko Nzambe na patron nango azosalaka ndako nango elia nde naza véhicule, naza posé, mais o motu to otikali wana bani na oyeba. Sikoyo nde bozongaka Cultura, ezalaka na idée nini? Boyokani, bosali bacontrat na vie to bozongi kaka bana na ndako, bozela baproduction mpo bozwa mbongo, to eza vraiment na budget moko oyo boyokani na vieux ntango bozongi ke bo apesaka bino yango chaque fin du mois? Non, preuve ane ke ntango yo omoni voiture na nga. Ya voiture mpe ya kitoko. Voilà, voiture ezali. Soki naa na posa eloko, soki naa na problème na famille, nga nakoti Cultura, naza na ba 17 ans. Ozo comprendre, naza na ba 17 ans. Alors aza papa, aza papa. Tala nano temps wana nanu ya kozala wana ntina poli, nakomi kopesa ye bakoko. Ozo comprendre, nakomi kopesa ye bakoko, eza facile te. Donc eza bolingo mosi ekota deya trop, oyeba bolingo ezalaka ebotana bamisisa. Donc soki ezalaki nzete, mbela nzete ya baoba. Ozo comprendre? Donc soki naa na eloko, naa na posa eloko, naa na problème, soki papa alobi: "Bon, naza nango lelo te, totala yango jour bo", aosala yango. En plus aza millionnaire, a patron. Ozo comprendre? Déjà kolouer stade de Martyr, nayebi te, misu bakanisaka obeta stade parce que ye tuna prix nango te. Ouais, tu vois quoi, arriver wana comment apela baso na biso stade. Soki papa alobi boye, neti sikoyo boye nasengaki motuka, bapesinga motuka, bosiko mindondo ani na oluka susu. Ozo comprendre? Naza soki kaka na posa eloko, aosalelanga parce que aza patron nanga, aza nanu ayebi komwana nanga. Parce que ntango obaki 17 ans, naza bébé, naza mwana moke, trop jeune, mandefu eza te, eloko ya 17 ans, mineur. Mais voilà, donc aboyi moto abokolinga, encadre nga, apesi ngai lelo ke alakisi ngai na monde mpo bayeba nga. Ozo comprendre? Lelo naza Gesac Chipoi Nyamuragera TGV Talis. Atambusi ngai Europe mobimba, atambusi ngai Europe mobimba. Donc moto akoki kosanga, nayebi baquartier ebele ya Poto, nayebi makambo ebele mpo na ye. Lelo mpe nakovanda boye, soki nabengi moto moko boye lokwa bayanikini ya Rombox, fo bwakaka ye. Yannick Kinia. Kinia. Yannick Kinia, Rombox. Yannick Kinia Rombos. Salutations à toi. Voilà, bazalaka na Trésege Muchi. Trésege Muchi. Fondation Muchi, Muchi wa dollar. Fondation Muchi, Muchi wa dollar. Voilà, wana bato mbongo ya kosakana te. Très bien. Wana bato mbongo. Soki nabengi Yannick Kinia, omoni, donc ye soki apesi yo mbongo osomba mikate, ezalaka 1000 dollar. Vraiment. So bien somba beignet, eza 1000 dollar. Boso ekomi na mama motuka, ezalaka grave. Bon, biso mpe tolingaka trop koyoka te, parce que eza sur la vérité, faut tovivre yango nde mpe ka tolobi boye. Yannick Kini, en tout cas faut tomona mpe réaction ke mpo émission ekomela ye, faut tomona mpe réaction. Moko bosala émission na Héritier Watanabe, tunayebi tonton moko Yannick Kinia. Te, biso tolingaka trop koyoka te. Moi nde tobwaki de à partir na yo boye, avant tokoma pa Gogal, faut tosentir mpe retombe nango. Yannick Kinia, voilà, salutations à toi, bambote ebele. En tout cas apesi aza mwana ntiango. Très bien. Bango bazosoutenir biso, bazosoutenir surtout nga mwana ntiango mpona événement oyo kozali 12 août na stade. Na stade de Martyr. Donc baza bato bazalaka pembeni ya bamusicien, basungaka vraiment bamusicien. Donc en tout cas Kitira Pays Vie, na nayebi ke baquestion eza yo, mais mpo bato bacomprendre eloko moko boye, lelo nga même to nakende Quartier Latin, bando bengaka animateur ya Wazeko, obeta na Identité. Identité. Alors bato balongola eloko wana ke nazose sentir ndeni onima monstre, monstre ya bolingo, je danse à tremblant, je danse à tremblant. Talaka na ye apesi nga espace générique ma ya mobimba mabo, yo moko obwaki yango. Ozo comprendre? Alors bolingo bino bolingi mwasi alakisa nga bolingo ya ndenge nini? Bolingo yango wana apesi nga. Lelo baotala nga na trace, miso batala ya trace, mais mpo oleka na batrace wana, C'est pas facile. Eza facile te. Donc bato baotala nga na Trace Africa, Trace Kitoko, ozo Ba Baby Black. Donc omoni elengi wana, esengo wana ezosala nga nazoforce su te. Mpo nayebisi yo kozala kosala orchestre Eya facile te. Nayebisi yo. Yango mpe eza parmi baquestion tozotuna, parce que Kusema R Kelly, salutation à toi, eza facile te. Lelo nakoma navai na nga biro ezosalelanga makambo nyonso, napema mpo nakembi na bana bamusicien nazalaka na bango tika. Parce que toza na fan no moko aza na États-Unis, komona Glody Conzet. Glody Conzet. Glody Conzet, baza na Jonathan, baza deux. Voilà. Balobaki na tuna motuna boye, basepelaka nango makasi, bazalaki vraiment bafan ntango ozalaki na Cultura avant. Ntango mpe ose lancé na carrière solo, bazalaki toujours kosoutenir yo. Mais pourquoi pas ocontinuaki naoka na carrière solo, vu âge mpe nde ezokende kozonga lisusu Cultura, et puis bamusicien ebele ya âge na yo lelo baa baleader, baosala makambo ya minene, voire même oyo baza moins âgé ke yo, baosala mpe makambo ya badanger? Pourquoi pas Gesac Chipoi oyo mpe bango balingaka? Nyonso epesamela moto nyonso te na vie. Komiswisa mitu te. Nde naza boye, naza l'aise. Tant tobimaki, tomekaki, mais tant tomoni ke soutien eza nango te. Ozo comprendre? Ok, baforce na bango mpe nature te. Lelo koyebisa nga na Zaiko, na Zaiko baza banani? Lelo babe nanga bajidel baza na BCBG, pa Papa Chéri akosa mpe mouvement te, ayebana te. Mais pourquoi aza wana? Aza wana parce que tozocontribue, tozosala boulot ya moto ezalaki boulot. Lelo soki nasala album bien, nini ayembela Fondation Muchi, ozo comprendre? Nasaleli nzembo, nasola na papa na nga, nayebi papa moto mo alingi nasala deux titres, producteur mo aye boye, jesai na besoin na produit yo. Non, toujours eza lokola Viva la Musique, aredi azosala baalbum na Viva la Musique, ozo comprendre? Bastino baosala baalbum na Viva. Na Viva la Musique, toujours pourcentage ya vieux. Eza kutu vieux kutu aza na besoin makambo wana te. Ya essentiel kake yo ozala nde nano bien. Voilà, apesa so condition moko te te nde toza boye. Avosala eloko parti na nga fo elongwa te. Lobaki soki ekozala ke nde bokotravaille na bamaster, mwa batransport na bango, mwa bayebi kaka ndenge ezalaka, mwa batransport na bango, mais na ndenge ke o boye boye te. Apesi babi ata moto abengi yo okende voyage na yo, essentiel osoli kaka na bureau. Neti ngai soki nakende Afrique du Sud, Mais est ce que bwana bapasseport na bino mpe, parce que oloba boye mpo eza télé, toyebi ke bapasseport ya bamusicien ezala na maboko ya na bino te, comme ezalaka toujours na disposition ya mouvement. Ofanda nano palin, eloko moko mpe esalami na palin mpe ozangi passeport. Non, mais boa bagrand garçon, boa bagrand tonton, bagrand papa. Bongo ngai neti ntango neti passeport oyo neti ya mouvement, neti nga nakozanga passeport te. Passeport mingi, même ntango nayaka Quartier Latin, nayaka na passeport na nga. Passeport oyo toza nango na mouvement, moto asaleli nga ntango naye mouvement, moto asaleli nga passeport wana, grand prêtre Siméon Mosindondo. Architecte. Architecte intelligent. Ozo comprendre, ye moto asaleli nga passeport wana. Mais lokola tozali na voyage mo États-Unis, mais ondire bato yango basoleil mwa bien te na vie, etikali mpe kuna. Mais soki lelingi na déplacer, nakende na bureau, nabengi directeur Senghor mpe directeur Hassan, nabengi, bapesi nga passeport, nasali déplacement. Ntango na kozonga, na tiango kuna, parce que nalingaka ezalama kuna, parce que bamona nano ke Confiance. Confiance moko ezali quoi. Ke ida mabe eza te, okima mpe eza te, ya kosala mpe coup d'état eza te. Bayebi ke nga alingama poto te. Bato ebele bayebi yango. Nga soki otikala na poto, natikala kala. Peut-être bato balobaki mpo kala wana mpe bozalaki nao na vibration makasi, mais ya lelo, je sais, soki poto, est ce que akozonga? Eosalama kutu te, jamais. Ngai totinda leki na wana États-Unis. Te, kotinda eza probable te, peut-être ye po Bokotinda mpo ninga mona profite te, nakende. Est-ce que je sais kozonga cette fois-ci? Nazonga te mpo aninga na bana déjà, na makambo ebele. Mosala nanga eza musique, eyaki te mpo na moto. Bongo oyo batika na bapoto, bazalaka na bamoto te. Moto poto, bato balobelaka ezalaka cimetière ya bamise, parce que bato soki oke poto neti nga na change cop. Osani osamsani. Na bopusa, nakozala chauffeur, nakozala mpe Yo bando obeta no te te, tomona baartiste mosusu babeta bo chez Jonga. Biloko wana ma trop wana ezaka. Oyo bosangani misia cultura na Quartier Latin. Oluka na change cop. Carrément. Carrément. Sans plaignant. Mais lokola naza, lokola naza koni, nayebi osala mosala mosusu te, ngai nayebi kaka kopela. Très bien. Ozo comprendre? Donc boulot na ngai ezaka musique. Eloba nango grand prêtre na bi eso bebetaka musique. Mais lelo mpe, je sais koko confirmer na bainternaute oyo bazolanda partout dans le monde que kisi mpe ezalaka makasi na musique. Donc musique, mpona ozala mpe na succès makasi, opesa mpe makambo makasi, bien que travail no mpe edéfendre, mais il faut kisi mpe. To toloba kisi, toloba bokoko. Eza bokoko ou okoke mpe na magie. Ah, ok. Ah, na ndenge ya bamoto. Na ndenge mpena ya bamoto vraiment. Ata basi mosusu basalaka mpe kisi mpona beauté na ye. Kisi eza eka soki yo moko olingi neti solola vérité nyonso, bokoza mpe na moto, parce que bokomi ka bino na bino na internet. Nga na yango na oyeba siko ndeni. Fauteuil jaune, biso na biso kaka. Ozo comprendre? Tala bajournaliste ebele, mais chaîne moko kaka. Ozo comprendre? Donc eza bongo. Moto bamama omona mama moko me bato nyonso baoteka bamikate awa. Mwa mpe mare ateka ni mikate bien, mais bato mingi balanda ya oyo ya Solange. Toliaka mikate ya Solange, ozo comprendre? Mais bamere mosusu mpe baza koteka mikate, misusu mpe bakobulele, misusu mpe bakobulele te. Donc eza ndenge wana. Mais neti biso, en tout cas nga na eza exorcisme d'abord. Biso na Satan toyokanaka te. Osambela na wapi? Kasi nalobi exorcisme. Nga naza catholique, mais nga exorcisme. Voilà, donc nga exorcisme. Bato okutu meme ndoki akopusana pembeni na nga te. Nga so namoni ndoki, na odétecte mbala moko. Bino bata ba ciel bleu, bata ba puis bata ba neuf, bozala prière mwa ba 9 jours, ba neuvaine. Bon, biso bata ndenge wana, biso toa bato oyo. Voilà. Napesi père Dominique, père Dominique, père spirituel na nga, po atiaka nga na mabondeli mpo lelo nazala toujours bien, natambola bien, nazala posé, Nzambe azala toujours pembeni na nga. Père Dominique Mai, napesi ye mbote. Très bien. Tobeta masolo ya stade de Martyr. Makambo yango ekomi na rage, parce que tomonaki année passé ndenge ezalaki. Yebisa sino solo biso baimpression no ntongo omonaki baconcert elanda ndenge na stade. Tomoni ya Wenge, tomoni ya Fally, tomoni ya Wata. Avant tokota 2023, ntongo omoni yango trois concerts wana, qu'est ce que omilobelaki na motu yo moko ntongo osali baanalyse ya trois concerts wana? Qu'est ce que tu t'es dit en fait? Ah ouais, esalenga plaisir, parce que eza honneur ya mboka na biso. Quand namoni Aigle Elmar tamemela biso Macron na Kisasa. Oh. Ntango namonaki abeti, esalenga. Te, me tobande no na Wenge. Ah, voilà, oui, bavia na biso na Wenge. D'abord otala nano lelo Wenge après 25 ans bakabwani, bato balelaka bango bazongana, mais sukasuka bango batali te. En tout cas, Tosepesa public. Wenge eza eloko moko oyo ya kosakana nango te. Wenge esali trop. Biso so tobeti musique, eza mpona bavieux na biso, baJB, baWera. Bainspire bino. Bainspire biso ke lelo funga nakomaka musicien. Très bien. Ozo comprendre? Après, ntango bayobeta eloko, amonaki, ah, mayangani ya boye osalama na basalon Congo te. Faut placement en plein air. Moko en plein ya monene oyo esangisa bana Masina par-ci par-là, bato bakowuta baprovince, fozala na Stade de Martyr. Après wana, tomoni baconcert mosusu ezalaki ya 300 $ na Pullman. Voilà, donc esaki esengo. Namoni su Aigle Elmara. Aconfirme mpe na stade. Moto amelisa Macron bière locale, on va comprendre. Mais babi aza ambassadeur ya Bralima, ye aza ambassadeur ya Mexine Classe, mamelisi ye produit ya Bracongo oyo aza rien à voir na Bracongo. Asimbaki ya sponsor na ye. Mais faka amelisa Bracongo, amesa nde Macron ya Bralima. Laso Macron alandaki chocolat wana, ezalaki vert na chocolat te. Ye alandaki chocolat bite bopesaka na oyo. Macron aza noko, aza nkale, atimba, aza na jeune garçon to suka baprépre, ozo comprendre? To so baprépre laso ndenge avandaka wana, babetelaki ba masolo ya bacastel na bamasanga na biso awa. Nakenda Poto, nakenda Poto, mondele moko azobisanga atuna ngai soki solia porte pique. Ah, mais ya biloko so todambaka na mboka na biso tena. Nakenda mboka boye, nalia boye, nalia boye, nalia boye. Ba Jean Claude Van Damme bayaki awa, banini, master vie na biso Koko Rubenga. Rubens. Ozomona, ntango ayaka, omona mpe boye bu eza makambo le soki asalaki choix na ye te, pesaka nano boro ya shokolo, nayoka de asango nango. Tant tokomaka na bar, ezalaka moto asalaka choix eloko na ye. Makolo oyoka te, so apesaki abi te oyo ye bapesi ye boki ya sponsor na ye mako aponi nono. Mais essentiel alors, mpona kosala eloko ya ndenge wana ya facile te, eza mikate te na moto olie, omeli mai, ovandi. Mais tu te dis que baartiste mosusu bakosala yango mpe te? Pourquoi pas? Tozela mpe ti mwa mpe mosusu komela so mpe président Pérou. C'est le pas koyela biso mpe président Venezuela. Nga mpe mokosu omona ye na bino président ya Inde, nayeli bino ye awa. Nga so nyonso amelisi ya gene ya na makambo ya na makambo. Voilà, après tomoni Wata na stade na décembre. En tout cas, eleki bien. Jeune Leroy ye eleki bien. Nombre bayaki wana, bayoki la bonne musique. Nombre bayaki wana mpo lelo komi ate Wata te na age ne, bato basambama ndenge wana baza te. De album carton makambo. Oza sûr? Ben oui, po bato bayaki, bato bayaki te. Na bagénération biso, Fabrice pa abeti mpe akoleka mpe nombre wana te. Nani? Fabrigas. Te, ata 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 matanga mpe esalaka mpiaka, matanga mpe esalaka mpiaka, bafete mosusu mpe esalaka bampiaka, ozo comprendre? Donc ezalaka ndenge wana. Tolobi te ke okobeta neti biso tokobeta stade wana, tozolobela no plein te, tolobela spectacle. Bato bakoya wana baa na besoin batala spectacle. Nombre tokomoni ke baye wana, kasi biso tozwi ka image na biso, totindi yango na mokili. Moto akozala na Venezuela, azwi ntango oya na stade te, ozo comprendre? Azwi ntango oya na stade te, alors ana besoin mona image. Et puis ntango amona image, fa mona spectacle, baspectacle ya lelo ya tout de suite, eloba mosusu. Donc yango wana, neti Wata abetaki, bato bazalaki wana. Mais est ce que oza mpe sûr que le 12 août, parce que biso mpe toza wana, selon la vérité, tokozala wana koaccompagner Monstre d'amour na Stade de Martyr, mpona bato bazwa mpe image wana en intégralité, boza sûr vraiment que concert wana eza confirmé? Eza confirmé, si makambo tout. Bofinaliser déjà makambo tout, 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 tout? Neti côté stade ya si tolonga, donc nayebi soki le 12 août eza événement. Parce que neti à peu près, selon yo moko ndo oimaginer, le 12 août wana bato bakokota combien? Po stade ya 80 000 places, selon yo ndo oyebi Cultura Pays Vie, ekokotisa combien de personnes? Baoyo bakoki koya wana nde bakepesa sango. Ah, nombre ekoya. Bango nde bakepesa. Question na biso, tosala jeu ya imagination, to imagine. Te, nakoimagine te na musique. Boso soki tobuki yango, kasi yo oyeba te. Baloba mpe bongo bodéplace bastade. Biso stade na biso, tolobela plein te, alors nakoki koimagine te. Ata bato baye 5, bino bobeti. Comment tobeta te po wani? Te, mais stade toyebi ke eza masolo ya baplein. Stade kuna eza makambo, ata boyembaka danger, ata boyembaka danger te, mais stade toyebi ke eza makambo baplein. Etali biso te. Biso toyebi tosala spectacle ya 2023 oyo baorchestre ebele kosala yango te, mais tosala yango nde na stade. Bato baya, tobengisi bato. Yo epa na yo, oyebi te ke culture eza na bafanatike ebele, bacultive, bato ya mayele. Ngai te, totuni bato nde bamituna bango eyaka, tokomisi baquestion, bato batunaka. Toza bato ya bato nyonso. Biso tozala te te, biso toza bato ya boye, biso te. Biso musique na biso na bina malema mbwa te. Nga na bina interco de marcasin te, nga nasala boye, nga na donc combien de ba générique tobeta, oyo mpe bato ebele no bakoka kobeta yango te. So batie lelo faux mutu. Ya lokola nzembo ya Mamu esila succès te. Ya lokola nzembo ya Mario. Alors bato baoya ese nga nde boye na mwana Tshangu, ese oyebi ke bango stade mpo ebetama fo oleka na Tshangu. So nga na mwana nani? Tshangu. Mais comment? Obelisa biloko ose ebela. Biloko ebela babelisa yango te, bashofa yango. Migra, c'est qui derrière la caméra? Donc c'est chaud. Bonjour à toi, Jacob, mot de passe de Toulouse. Azo Andabso depuis la France. Pourquoi pas aussi toi? Babi, toi, quand t'as Djogo Mibale, international, toi, na Chancel Mbemba, demi-dieu. Et puis, toi, na Bidje Manza, na France. Toi, na ba destin, na biso, Congolais, na biso Mibale, bazo sala honneur. Yamboka na biso, en tout cas, bambo na bino Chancel Mbemba, demi-dieu. Pourquoi pas aussi na Bidje Manza, babi bana Yamboka. Toujours drapeau na biso, ezo salama. Et ça la fière, hein, bon ça la fierté ya mboka libanda, et ça vraiment kitoko makasi. Je sais que toujours évoluer toujours dans solo stade. En tout cas, biso to jeter bino toujours ba fleur parce que dans zala wana, il faut stade wana esimba parce que après bino ba stade pesali. Avant bino ba stade ezali. Avant bino to wana on a fait rigola. Oui. Donc on bani pour la stade a fait rigola. Te wana na évité. Ah. Wana na évité. Le 24 le 24 juin. Ah, le 24 juin, biso juillet août. Toi t'as na mboka. Donc oyebi te que faire obeta na stade. Yo nte bisinga. On a problème na ferré. Non, même pas. Pourquoi? On a problème pour ani. Ah. Tout le monde a battu son tango bien avec joie. Battu son tango avec joie mais a fait robo éviter. Avi na ngamu ya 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 avi na ngamu musika. Ata ba 10 ans. Ana mukolo na ngoko. Bongo aza mwa muke mukolo na ngoko. Yo la na mbingo. Na mandef ne bank sa bat makasi. Kola nano mbingo te. Ba mikolo na ba te belé. Ba belé wana ba ni. Bon beta le 24 juin. Eh pona ebité parce que ya biso nem tozolo ba maman mingi eh. OK. Na moni no bande rôle te, na moni eloko te, na kolo ba te ki na loba ni, na loba ni. Et puis na osala pibisa ba mususu awa te. OK. Voilà. Soko beti l'équipe bien to beti lo maboko. C'est tout. Mais to sepela pe na initiative otomoni ba musicien ba sola te ba komo solola. Oui. Ba musicien ba ensemble te ba komo ensemble bande na wenge to sepela ki tomoni pe Ferregola asali pe idée na pe ya bien dynastie ko sangisa baninga na ya wenge. Omoni na nous idée wana ezaki comment selon toi? Ko sangisa ba master no bobeta kala avant to koma na au pur, au pe sangisi vie na biso quadra. Na Félix Wazekwa. To lobela mingi de au pur. To bana ba jeune. Wana eza maman événement. Wana peut-être au vandela wana. Na Wazekwa eza ba ranki na osaka na nango te. Te wana toyo vandela nde wana. Mais wana ya dynastie to leka ka vite fait parce que to lobela ba artiste mboka quand même. Idée wana moyaki ondeni ko sangisa baninga nde Félix nde Ferregola apesi baninga na pe opportunité ba sangana ensemble ba yemba dynastie. Ba yembi dynastie. Ah. Non non ki nzembo ya Gianni te. Non yo ki te. Adjan ba JDT ba yembi na kati ya ba sele yo ba bwaki Bill fala ya bwaka Bill on dirait a décalé na ye Bill alongwe na ye sous na dynastie mais bato ba yembi yembi ebele ebele ba finite Thierry finite ba yembi ba artiste ba ebele. Ce qui m'a promis Ali, ce qui m'a promis Ali, mais bonne chance. Bonne chance la dynastie. Bonne chance. Au pur. Félix Wazekwa. Au pire. Félix Wazekwa. Monstre d'amour. Eh, on a baranki na solo. Fit quadra. Eh. On a makamune, faut à la place ba mozindo ya ba makamune. Mais bino pe bo ba source ba guerre wana parce que bino ba départ na bino ba cultura ko kota quartier te bo sala ke on exprès bo boyo que ça vient mutema pasi. Soki papa kulutu ya mabe. Ok papa kulutu ya mabe. Mais ba sera ya guerre ezali makasi normalement fallait pas kokende. Guerre te. Yaki guerre te. Taka via lobaka mko to solaka mko nzambe ya satan ba sola. Mais nzambe ya satan jusqu'à là ba soli. Te jusqu'à là ba satan ya ba soli. Nzambe ya ba solaka ti. Yana likambo te satan akosala saki asenga permission pa Dieu. Mais ezalaki seke ezalaki mpe depuis kafe ka basola mpe ka guerre yango ezala te. Yango tolobaki yango vie na nga quadre alobi balekisi mwa batin ebele na badistraction nyonso makambo mosusu mais basala baopire ebele tala nzembo kitoko ndenge wana. Alors biso na verbe toloba mokolo nyonso ekokaka lokwa mokolo yango ekoki bazala ensemble il faut obetela bango maboko bato ya mayele iPhone na Samsung basangani. En tout cas, ata yo moko bakanki na solo kolobela yango wana na ba wana ba ba grand ba ba icône ba icône ba légende. Voilà, voilà. Tala nzembo ayembeli vie na biso Taylor Lubango. Ya ba nzembo osakana te. Opi nzembo kitoko, clip kitoko et puis balati kitoko. Donc voilà, papa, papa kulutu na papa leki. Esalika bien. Nayebi so nga so tala so nga naza na esengo moyo osakana te. Vraiment. Eh, na na esengo vraiment ya komona bongo bato wana sikoyo mibale bapere na nga. Sikoyo batali, ah, je sais kolingo otya biso na mbri wasko baoyebi biso siko bongo. Te, nga te. Wasko baoyebi biso siko, ah, je sais kina Jos Diena. Te. Bolingo otya biso na mbri. Tomoni, omoni, omoni tant toki tant tant ntango tant tokimi palin, toki papa kulutu, papa kulutu, papa leki abi, ah, mais nde nini yo, bana oyo batosi te, bake pana yo, yo bombi ba moi moi mésentente esalami, mais nazoki nanga na mouvement, makambo esili ama wana mambo ya famille na biso, parce que style wana ya bachacho banini etambetamaka mingi, Quartier Latin na Kitira Pays. Voilà, omona bastyle wana, bamusique ezoka bamiko, si c'est vrai obonga esala rien oyeso nzembo angai ye angai, donc wana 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 libota na biso. Très bien. Mpoza so mwa style wana moke fo ya Elmara. Namoni mikolo trop olobela Fally Ipupa. Te, nabandaka déjà, nga nabanda déjà mambo Fally kala, bato ebele bakomprenaka te. Nayebaka akozala boye neti nga. Ondimelaka ye déjà. Ntango namonaka nzela, ntango namonaka droit chemin, nake Braza, nayoki album ezobeta na bi te, ayambaka nga bien, azalaka gentil na nga. Esi besenga nde balondo oyo ya malor, esi mbota trop, ayambaka nga bien. So naye na concert na ye nde baleader mosusu bazalaka, mais ye omona ma boye bosola bien, et puis moi epakolami. Epakos toujours. Donc voilà quoi. Vraiment. Eh, bato mingi bakomprenaka neti neti nga nakutana ve nanga modogo abaram balofosa balosa, professeur ya chant, azobisa ngaki momi na nga akoki kodaye mpo na oh. Abi soki amoni kaka clip no boye wana, ezalaka ata ba 2015, ba 2010, 2009, lomona mwa kala na bakota ba Château Rouge wana, ba Barbes na Paris, akutana na nga, ayebisi nga momi na nga lelo fort, donc azalaka fanatique no ya kosakana te. Ozomona, donc moto na moto nde toza boye, neti ngai Jos Diena, neti Jos Diena, donc mpo na ye na Congo animateur oyo aleki nga aza te, selon ye. Mpo na ye obe artiste musicien oyo aleki Jos Diena na Cultura aza te. Na Cultura oleki, selon yo. Mais Jos Diena aza descendant ya bacarlito, achanteur osakana na ye te, aka chanteur boyo oyebi yango te, mama wana masolo so. Te, tolobi ndenge olobi ke mpo na Jos Diena animateur mosusu apart yo aza te, ndenge moko mpe mpo na yo artiste moko, musicien moko te na Cultura oyo aleki Jos Diena. Eza question, eza simple, oui ou non? Pourquoi pas na mokili mobimba? Ah, na mokili mobimba. Pourquoi pas na mokili mobimba? Yo po otya Cultura, olukela nga na bacollègue nanga problème mpona non na bino so na mokili mobimba nakobaki, ah te, ye ndenge ayembaka bo, en tout cas omutabisa avoir Carlito. Ozomona batali yango wana, fo bazala na mokili te, so toperdre bango eza mabe. Oyebi nga lelo nazala na esengo boye, Al Pacino abeta na grand mouvement na Viva la Musica, donc asala Pierre Tombale ya Fally Ipupa. Al Pacino azalaki chanteur animateur, azalaki na section na biso kiula voici lipapa banini na moto asalela eloko wana, Pierre Tombale ya Fally Ipupa. Lelo nga namona ve Josa Noria na na monstre abiki bapeti nanga baanimateur bazala tabi mokolo nga na okufa, bakomema nga na cercueil na bato bakomema ngo baza batalako bango nde bapesi valeur ya musique. Ebiki lelo so obeti album, fozala loka baFally be baHéritier. Pourquoi pas baFerre na ndenge ya champ oyebi mpe champ boye, ata générique esimbi te, ata générique esimbi te, bachamp na yo soki ekanga. Mais dynastie Ferre mpe ezobeta. Mais générique soki ebetima, ebetima, esimbi, epesi album sens. Alors ewitani epa na biso batala, yo tolinga omemaka banzela moko oyo nga nalekaka te, yaso nazobona nga. Yo mo nde mokolo banzela nanga ko nde naokota yango bien te, yo moko mokolo banzela. Oyebimaka mosusu eza bani tokoloba te mpe tokotonga te, naboyi nanga makambo wana oyo ekoma o te ozwaki convocation mpo lisusu ozoba moto likambo boye, bato bainterprete yango mal. Ozo comprendre yango te, evitaka na biso, ozo comprendre nga aza na bafanatique na nga, naza mpe na bato balingaka nga, même bamusicien neti Fally Ipupa alingaka Bill Clinton mingi, alingaka nga mingi banini, pourquoi pa nga nalinga ye? Nga so olingaka nga te na olingo te. Mais tomoni baanimateur baza ebele, otanga kaka Bill, tolingi no toyebana mpe relation na yo na Bill Clinton ezalaka comment? Parce que ya moment tomonaki balinga batia bino na mwa mbri or oh, je sac Bill eke ezongi, mais soso na yo moko relation na yo, bonne relation nini bozala nango na Bill Clinton? Te, tozalaka bien, so tokutani mbote, tosololi, mais banimero vraiment ke tobengana, tovandi place moko. Ezalaka te, mais so tokutani, tosola bien, parce que toza bagrand, tokoli mpe. Alors faut mo barespect to baresponsable, ozo comprendre. Toaka problème te. Ngai sense nayebisaka ye kaka nde pusana boye, ngai na vanda lokola pusana, ngai na vanda, match esila, voilà. Très bien. Mais sikoyo, ndenge yo moko ozomona bagénérique yango nde ezoki, bon, bagénérique te, vous les animateurs, ndenge bozalaka kala na lelo, baanimateur bazoyaka kaka, bino mpe boza kaka. Neti baanimateur yango bayesu. Baanimateur baya ti. Banani? Baleki na bino baya ndeti bashomi, boza na bavegeta, boza na banani lisusu, Migra, oh, Fabrigas. Eh, toke kota ya Ibrator, toza na bajus d'orange, toke kote ya Héritier Wata, toza na ba Tangi yanga bacri na bango. Te, nga na kotanga bacri te. Faut bainternaute baolanda biso nde bakoya na bacommentaire, bakotia na bakomba ya baanimateur na commentaire. Biso mpe tobandaka bongo, batravaille. Lelo animation ekoma 4 5 minutes, bwaki mpe yo moko. Parce que nde oyoka bagénérique ya baleki no baye na nsima te. So nayebaka te, parce que babwakaka trop trop. Ozoyeba te yo nani, bo yo nani, ozo comprendre. Oyebi, ntongo tovandi boye naka biso, tovandi bozali fongola porte kuna, bato bakotaka wana nani? Ngai roi David alitya bango contre mille, oyoka ate o roi David. Batravaille, faut sala crime oyo na mokili, bato yabiki yo nde moto osala yango. Moi pati nanga seda kapo asala eya mado eya, kasi eloko esala eka yango na ti. Seda Kapo, salutation à toi. Baza tellement ebele que lelo tozokoka susu kotanga bakombo te, kaka ndenge je sais que tu peux alobi, mais na bino batakala. Batravaille, baza babosser, batravaille. Ba 3 jours mpe bazali. Mambo ya basi, batravaille, bapesa nonu, basala nonu boulot bien. Et alors, na bino batakala, banani mpenza ozomona bazomaintenir mosala yango ti lelo, ndenge mpe ozomaintenir boye? Banani bazomaintenir ti lelo? Ah, moto moto aza na coin na ye. Oyo oyo osala, toyoki yo, surtout poso okomiki ye kutu boye te, ye aloba ye mpo na nga te. Nde namonaki sele yo. Janta. Nde namonaki ekomi. Janta misi na biso lelo ya détaillant, Bill Clinton a grossiste. Selon ye. Selon Janta Missine, oui. Abi selon ye, Bill Clinton aza grossiste, c'est le aza détaillant. Bon, ye neti Jean abanga Bill makasi. Abanga Bill? Nasataka ye. Abanga ye ndeni? Bon, neti bajanta vraiment, bamamoni bamakambo elukeli baproblème, bon, ebele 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 ebele. Alors asala boulot, asalaka boulot ne bien, na respectaka ye, nakotaka vraiment te na makambo, parce que moni biso oyo toza baanimateur moko boye, toya na besika bajo na mombafu, ya na musicien mosu akolata liputa te mpe asali nango mpe clip. Biso tokosigne malingi bandama na baclip, toa bato ya ndenge wana. Parce que bato na baosigne te mpo bama bominene ou quoi? Allez-y comprendre, bamakambo eza ebele, c'est-à-dire musique eza makambo ebele. Atika kobeta biloko moko boye, omoni bango boye na boye na boye. So olobi na moninga asalaka ne bulobi esili, faut kotaka na makambo nga na gosisani, oteka mapa, oteka basandale. Jata ndoko koloba te mpo aniki zebuka. Mais oyoki mpe kizebuka. Ase nabika asala bulo mabe, naboyi ye. Non, non, bien, alobi bien, kasala mosala bien. Akeba ndeka na mama mobele ebele ya koloba yango. Biso mama mosusu tozoloba te mpo omoni ekoma ye azoloba boye mpo na nini kotanga bakombo bato ebele ebele. Rien, événement eza moko le 12 août na stade de Martyr. Bato baya ebele. Bato baya ebele. Vraiment, biso mpe tokobenga bafan tout ya Solo la vérité, bainternaute tout, baabonné na biso tout oyo bazalaka surtout na Kine, même si boza à l'extérieur ya mboka, babi le 12 août, hein, ouais, na stade de Martyr na Monstre d'amour, toke kovivre spectacle. Voilà, et non nombre de personnes culture ebeta musique, il y a spectacle ekosala nde spectacle na stade de Martyr et non nombre de personnes. Bango bana makambo bango botondisa stade, botondisa te. Monstre déjà alobaki kuna eza spectacle, alors. Billet eza 2000 francs. Bana ntango bakoya, bana ya Livulu bakoya, bana Matete bakoya, banani bakoya, pourquoi pas baya? Concert eza nango wana, bayebi ke. VIP eza te? Te, biso VIP ya te. Donc billet nyonso 2000 francs. Kota ya match ya vita te. Wa bobeta ma concert en fele. Wana match ya vita, biso tosepesa public na biso oyo notia bango, otiela bango soni VIP. VIP nini? Bato bana bezo bapusana, babina na biso elongo. Oh, VIP ya nini? Oh, so olingi ozala bien, oye na tribune, babengango nini? Tribune d'honneur. Tribune d'honneur ezaka nango, mais futa 2000 francs na okota. Mais toboyi bato batie ba 2500, pourquoi bino botie 2000? Mais lokola neti ndeti talaka moi genre esa moi bien te, 2000 francs, bato batie ba 2500. Lelo na Ferre ekuta obeta 5000. Kongo oyo tozobeta, oyo tozobeta, oyo bakamwa su baprix. Okomona lipa moko to baoteka yango 500, mais kote kuna batya yango 300. Ezaka lipa te. Po biso tokobeta nini? Tobeta miziki egumbama, tobetaka miziki etelemaka te. Oh, soki oyo bato wana ozotanga nde ozoboleke, baleki biso na wanini yango nde bayokaka bango na babar nde eza boye. Ti bando lamoni na ntongo, oyoki fo motu te, oyoki je danse en tremblant te, toleki na TV te, ka nde baotala bango nde batalaka biso te. Kitira nanu Wenge eza mokona o mosika, ebeti tolempi Wenge na bango, Wenge nde ezali mobimba na babetaka Olympia te, babetaka Olympia te, babetaka zeni te, to bakabwani nde moto abeti basale wana. Mais kitira ti lelo ekabwana te. Okolongwa monstre nde aza montere, abeti Olympia, bato batondo, bato batonda te, aza na bato na ye, bato mosusu ndenge eza na kutu ko. Donc mpona Waziri akosalisa bajete, asoyebi baétudiant combien baoyana, bayebi ke moto aobeta, moto aobeta wana, moto ya biso, moto ya mayele, moto ya babuku, no moto ya makambo ebele. Moto ya motu. Moto ya motu, combien de baétudiant baoyana? Mais comment bondimaka mpe bato makambo mosusu tosala, bomonaka neti kaki te. Sikoyo bango baa banani oyo biso tokosala te? To tobeta, biso tobeta, tobimisa générique lokola male mwambo signature. Mais est ce que ntango bobeta yango, ezalaki vraiment programmé bobeta to bobeti kaka mpo bato nyonso baobeta stade yango, yo mpo bino mpe biso mpe tobeta? Tova tobita, tona baspectacle, baspectacle biso toza nango siko mpo toprésente yango. Ok, pourquoi sortie officielle ya baspectacle nyonso waze kosala? Omona baspectacle, omona makambo mosusu oyo yo na omona te. Tozalaka na angelu moko, tozalaka nde na Congo awa, ye wana Monstre d'Amour. Tozalaka na Michael Jackson moko oyo totikani na Afrique, ye wana. Alors ntango asali baspectacle oyo Nzambe apesaki yango le 1er janvier 2023, apesa yango jour ya bonne année na chassé, ozo comprendre? Na moto nango. Apesi ye ma boye, so biloko ya boye na oprésente yango wapi? Mpona présente yango na soki soki likambo bakombata, soki ezalaki likambo bakombata te, soki likambo bakombata te, tonga tobeta yango ata na baBercy kuna banini. Lokwa eza, lokwa eza makambo ya ya bacongolais ebele mosusu. Alors faut tozwa mati mpo moto apota koki kose déplacer, aye okutani na marti. Jomas Masikita, José Kitoko na Paris, ba bon dimanche na bino, ba bonjour. Jojo Mangwisi, elongi ya tembe. Jojo Mangwisi. Elongi ya tembe. Jojo Mangwisi, elongi ya tembe. Jomas Masikita, boza tellement ebele, bozolanda biso de partout, vraiment très bien. Il y a parlé peut-être tongo. Vraiment, esali bien, bazolanda biso de partout. Jeannette Badila, gros bisous à toi. Gisèle Anteka depuis Paris. Vous êtes tellement ebele, comme déjà kochité. Là, j'ai ça que tu peux, il retenir nini et puis bah dédicace na yo. En tout cas, beaucoup de confiance au bateau bana bezo bakota na générique ezobima sika. Sorti nango eza quand? Ezomela te, donc avant déjà, avant donc oyo toza na mars, baavril oyo kaka. Baavril awa toolance eloko moko, toolance générique moko ekumba biso ti na stade. Ti na stade na août. Toolance yango. Bato bana besoin bacontacte ngai, babengi, babeti plus 243 85 44 20 245, 085 44 20 245 wana. Direct. Ozwa nga mbala moko, tosoli ndeka masolo ezalaka. Na remercier Ben Sumpi, Ben Sumpi, un bon tonton, bogar moko boye, Ben Sumpi ya oyo yango wana. Nabosani te Trésor Mochi, Fondation Mochi, Mochi wa dollar, hein? Yannick Ekini ya Rombox ya oyo yango wana. Napesi mbote na Léon Manager Lukau. Nabosani te Fabrice Kazadi, hein? Fabrice Kazadi, napesi yo mbote. Yannick Mawanika antitero, Yannick Mawanika, hein? Kingo epola na bijou, koloba te na maboko partout, hein? Fabrice Kazadi, na bandeli tokopesa mbote. Patrick Malumba CNSS. Un bon tonton, non, nayebi te. Patrick Malumba CNSS. Patrick Malumba. Patrick Malumba. CNSS. Apesi bambota trop. Bato baza ebele wana na bapoto, baza par-ci par-là. Benganga na numero wana, okosepela. Nabosani te Kevin Kamuzuna, Kevin Kamuzuna. Obenga numéro wana, okozala desi te, bozala kosepela. Rendez-vous eza moko le 12 août, tokutana stade Martyr. Bomona baspectacle, bomona nde tokolata, bomona nde tokozalela, tosepela biso tout ensemble, ekozala vraiment bien makasi. Merci beaucoup, Justin Tchoupoï, pour le temps disposé pour la biso. Merci à mon vieux Kelvis Nkoy, l'homme de marathon depuis l'Ouganda. Pourquoi pas aussi à Auxile de la République, hein, Bambo Tebele, Koumase R. Kelly, Photo Shalom Babi, toujours. Ibanga, toujours. Hein. Migenie, ma papa Ngeli Ngeli, Bambota trop. Merci Nabi Nyonso Bolanda qui biso de partout. Boza tellement ébélé. Glody Cosette depuis les États-Unis. Pourquoi pas aussi à Jonathan. Là, je vois directement Axel Nachaka, les mamans des garçons. Gros bisous à toi, je vous aime énormément. Continuez de vous abonner sur notre chaîne Solo la Vérité. Babi chaîne Yaka Moko. Chaîne Moro 100% socio-culturel. Awa, beaucoup d'informations, na bino toujours en temps et réel. Continuez toujours de vous abonner, liker nos vidéos et partager. Et que ça, là, vraiment, kitoko mingi. Pona ba suggestion, ba remarque, bon encouragement na bino. Bobenga biso toujours ou bokomela biso na numéro oyo eza affiché au bas de vos écrans. Quant à moi, je vous dis au revoir, à la prochaine. Bisous. Solo la vérité.